Mbote na balande na biso nyonso ya Jika TV News be balanda biso mokimobimba. To pesi bino balosako bambote na bino bipai nyonso bozali na ebiete bozali ebele pe bokozala ebele pona kolanda émission na biso to le bela nous to bomba ilo côté et le mona Jika la mère des nations, la yaya la tantine des nations. Hein? En tout cas na pesi bino mbote na ebiete bozali ebele makasi en tout cas ebele pour Rolanda toujours dans la taïfa, malgré, il n'y a rien à dire. Merci beaucoup, na bafani ya mo pa mo cause toujours comme l'habitude na pesibino lo sako, na pesibino ba ingeta, na pesibino bambote na bino. Bambote na bino penza massivement bipa nyonso bozali, na lobete ba ingeta na bino, ba lo sako na bino, bipa nyonso bozali tika bo umela bo en tout cas. Donc rien à dire, tout ça toujours la game et hippodrome. Game et hippodrome, rien que ça. Hippodrome de Vincent de Paris. Il y a un délicato. Tous allez koya maleme la pesimbote na bafani ya mama si, maman mokonzi. Moi ça tourne dans la charisme. Moi ça tourne dans en tout cas tu me mama si les Sindilov et monde entier to pesibino balusako. Bongo félicitations na Ferrego la papa Hervé Jésus des Niances. Jésus des Niances, concert bien réussi, plein à craquer, comme l'habitude. En tout cas, tout le monde est d'accord. Oche Benemino d'accord. Oche Bato Balinga côté d'accord. Nde place on a condamné Wata. Wata, lembisa Wata, on a musique ya haine. Wata lembisa musique ozo beta lelo ezala disouté. Wata wana eni moko envers Ferregola nga moko elekelanga mena ndenga mabete wata yoko beta tolo na Ferregola te wata yoko tika la kobeta tolo na Ferregola te o bébé liboso Ferregola okoza zana ba moyen na yo okoza zana ba connaissance na yo mais wata musicalement parlant oza bébé parce que côté générique zéro tolobi to bimisa album et le côté donc musicalement parlant de kono ya mobali alekio en plus toza côté le mela makambu ya elle na monde la musique makambo yo wata yo lingio sala ezala raté yo ko imaginer yo que de ressembler la batu babiller uniquement pourquoi ça Ferregola ozala qui normal de konanga ba mobali oza surprise ebele ya ba fan Ferregola zala na bango bazala bili matin baza vraiment bateau ba mona na physiquement basalo va Ferregola ba beta ka ba 15,000 places ba 20,000 places 25,000 places 30,000 places yo na no signaka ya ngote yo zana na ba sali ya ba 5,000 places et puis on a difficulté à retourner ça on a difficulté à retourner ça on a ndenga o samalati ba place na yo penza ya ko beta yango wana wapeka na difficulté à retourner ça on a ndenge ya o samalati ça c'est la pire vérité musique ya eneza sous na place c'était ndeko nanga ko soutenir Robino ce n'est pas un problème. Mais que soutenir Moussoussou pour la connuire Moussoussou, c'est là où il y a les problèmes. Kata. Que soutenir Robino, c'est un problème, mais aux autres soutenir Robino pour la connuire, faire rigoler. Bino to opek sarabino musique ya haine. Musique ya mutema mabe. Yo moko yebi ke tinde ngozo telebe la faire rigoler les kiyo. Ah ouais, c'est histoire ya koloba nana leki muninga te tine ngozo tele me la faire rigola oyebi ke faire rigola leki yo wato na ba erreur belé yo to sto landela un jour au Bouddha même ko fi olomide o sepela na musique ne me personnellement na yo o sepela te musicalement par là wata yo za puku ba fana wata bolimbi sanga wa puku je vous dis toke musicalement parlant à part ba succès non sala na wenge wa comment ne loko mususu te demain bolim sanga pour na terminer retirer yango tozolo ba musicalement parlant na bambongo na yo na ba biloko na yo na ba succès na yo wana talika yo mais musique ya haine ça ko produire sous le côté
musique ya haine eza koproduire lisusu le côté et olobi oza boss côté finance bunda makasi ozala pe boss musicalement okota pe na niveau international ozala pe na ba générique ozobeta boye bato bayoki ya solo. Moi je n'ai pas aimé votre attitude, je n'ai pas aimé. Tout ce que tu as fait c'était pour nous la faire Egola. Tout ce que tu as fait Biti na yo objectif ne zaki a conduire na faire Egola. Mais vous avez vu ce que fait Egola fait. Yo ko sala okozwa mutu loko la robino cha e conquérir à faire Egola. Yo mo ona noza conquérir à faire Egola. Fallait pour pas conquérir à faire Egola te na population fallait pour pas azana ba fan mais la population à cause n'a jamais conquérir à faire Egola. Malgré baza ba master génération moko mais à cause n'a jamais musicalement parlant. Au sali en tout que non au somba na ko somba ba billet au kende na bagarre au somba ba billet kakapo au tondi saka Robino tondi sozala ki sûr place au yo ko tondi sa te Robino ko tondi sango na musique nini et le même jour wana faire Egola so beta non ba musicien congolais bo changer so bo changer te kozala sombo so bo changer te ezala sombo pe kozala mawa mingi to bando telemela bino to bana ko dénoncer ma salité bozo sala pour vous libérer culture mboka na biso parce que en tout cas culture mboka na biso bo sala ngona haine mais si ki to lingi to mona lokola papa le père les grands-pères ko folomide faire Egola sali consoeur le père a zui a posté pour na muntu tende to mona bo chango na ba page te le père a posté pour na koloba eza lokumu ya mboka nanga parce que ba leki o bato sakanga malgré ba succès na bango malgré makambu na bango malgré nyonso na bango bato sanga ba pesanga respect ba pesanga respect mais bino eza bongo te eza vraiment bongo te parce que bozana na musique yo ezope ça va double musique moko ya kanda musique ya haine musique ya koboma musique ya ko détruire musique ya to ko casser baninga musique ya ko kende ko telemela baninga po bazwaka ba visa te mais te wana eza sous musique te wana comme sorcellerie na kibomoto bo etelemi oto benga bondoki na ko citer c'est la pire vérité. On est comme pensa bondo qui sorcellerie. C'est la sorcellerie, ça c'est le plus la musique. Parce que musique est comme une haine, musique est comme une koboman, musique est comme une koinana, musique est comme une trouble mon boy, ça t'en a tinate, musique est comme une bilo mon boy, et ça vraiment qu'on dégage à monter, et vraiment qu'on dégage sengoté. Ce n'est pas la musique. Ce n'est pas la musique, wesh. Parce que là où il y a la haine, à aucun jour bolingo cause à la wan. Là où il y a la haine, à aucun jour amour cause à la wan. Là où il y a la haine, à aucun jour de nazo répéter nazo bandela. À aucun jour. Kofi Olomide soutenira toujours ma petit naï. Kofi Olomide sera toujours derrière ma petit naï. Kofi Olomide tchaka maboko toujours na ma petit naï. Kofi Olomide Lobaka, vas-y, allez-y, je suis derrière vous, je vais vous soutenir, je suis avec vous, vous êtes mes enfants, je suis le père. À aucun moment, na seconde mon côté, na minute mon côté, na heure mon côté, le père a la qui ça que n'a pas bloqué jamais. Voilà pourquoi ce bois maïele. Bota l'exemple à faire Egola. Bota l'exemple à Kofi Olomide. Bato to yebi kutu bazaye bato ba haine ya makasi ba dégager ba haine moko boya somo ba o dégager dessus ya moté. Ba on va comprendre que biloko yeme ba biso ne sika moko te. Kala te to hôtel mana biso.
kalate to cha stop kalate makambo esila nango kalate makambo esila nango kalate stop ekota dototi kala biso makambo et même biso sika mon côté et quoi porter biso le côté totika ba omo wa yebi ke no makambo et même biso sika moko te donc de préférence totika na biso mais si bino siko bozo continuer aka na haine bo continuer aka na musique ya jalousie ya salité musique moko boya ko bomana musique moko boya sanga tina bozo mona te ke za na sens. Il faut vous en avoir témoignage. Si vous reconnaître bien la musique, vous avez kamati bambongo na bino to éviter bozozo akangona bakisi, to éviter bozozo akangona nini bocha wanje, bo futi ba journaliste, bo futi ba chroniqueuse, ba komi ko fingela bino batu, bo komi ko niro baninga, bo komi ko sala makambo musique na bino eye bana lisute, bo koti na concert bo botali ka elo ko mokote. To lobaki to kozala mix. To kolobela nyonso. Mais tu as la banti valeur na culture mboka na biso bato bazoya pour la détruire héritier tika en ozanango envers de konayo en wana ozola kisawana e kitso e bimiso na semakasi en wana vraiment e bimiso na se et ça la personne et bimiso ta kitoko ata mukete songa yo na ko continuer na en wana te parce que en wana eza en moko ya salité en moko eza na fondation te eza na moboko te eza na bandelité eza na suka te en moko boya mabe envers baninga alors pour na ko chiter on a continuer ko boaka ba fleur et pas papa Hervé concert et simbaki merci na Montana boende zalaka ezaka te ke bana ote bana wenge non eza bana wenge te. Vous avez montré votre amour, vous avez montré votre attachement. Vous avez montré que nous, la musique, il faut se soutenir. Ne connaissons pas booster yo. Parce que na minute wana, tant que tu vas on a 5 kala. Ah, va moni Montana ye. Et ça li bien, et ça li kito, et ça li goût. Et pesi makam. Wana nde tozolinga. Tolinga musique ya NT. Musique ya kobomate, musique ya jalousie inutilement. Musique mo ya babete. Alors, pour ne pas chiter plus qu'aussi ça, sans kolobela hippodrome de version de Paris. Nazoyo kananga koloba na bino na ba couloir. Nazoyo ka koloba na bino na ba sima bandaku na ba sima banzete. Erozalate. En fait, Kofi pe azo devoir bino le côté. En fait, Kofi pe azo na nyongwa mututi. Kofi pe ana problème à mututi kete ngai fona sala boepo, il faut sala boepo ezala boyete. Ah oui, wana eza pire vérité. Donc ngai fona kende nango boye po esala boye po soki esali boye te ekosala te a pesa ngo devoir mon côté. En tout cas on a toyoka na bien. Biso tout fungula bakutu na biso to miyoka ponga mona miyoka. Concert wana soko felo bidazo betango eza pona ba fan na ye. Ko remercier bango na ndenge bazala wana na bitumba nyonso azwa. Na ndenge bazala wana na ba réalité akutana nango. Bo sepelaka bo mona ba concert ya ba papa Hervé bo mona ba concert ba to ebele lelo ngai fan papa na bino muto bozala fan na bino ya libela ngayo nga pe nazobeta musique ngayo pe na obeta musique ngayo pe na obsala concert voilà. Il y a un des amis beaucoup, il y a une des bases à concert. Est-ce que tu sais faire comprendre? Est-ce que tu es gagné? Est-ce que vous comprenez ma cantozoloba? Exactement, vous te mentez, vous savez, vous avez un débat, vous avez un débat. Ezala. Il y a un devoir na ba fan na ye. Mais bocha mona mutu na bino ke. Boko sutuka pe boko ganga. Ote sondage. Nous on s'en fout. Concert et cause. On a déjà sauté. On a déjà dépassé. Limite on a ezala les sauté. Biso to les cas déjà. Biso to zo zelaka des concerts. Les 19 faisant musikati.
Le 19 eza musika te eza ka pembeni awa concert quand biso tozali tozela eloko musu te eza tozela ka concert na biso donc etali bino te parce que j'ai l'impression que no bato amite mabe belé bazolingaka batia misu te to invité bino boya vraiment ton a problème na bino te boya ebele na bandeli ton a besoin boya ebele so boya ebele et ça biso bien so boye penda ebele et ça la biso bien alors tu invité bino boya ebele makasi so boye ebele makasi ezala faveur na biso et ozala ngola mona biso et ko sala biso bien ceux qui boya le quoi ba téléspectateur pas de problème ceux qui boya po bo na ebité bo et ko sala elo mo côté biso to ozela bino ka poto ya babino na maboko mibale to ozela bino ka poto célébrer bino voilà concert hippodrome et kozala et qu'on fait le midi pour la ressource ça à devoir na moto et le côté à part ba fan à part ba fan mamasi à part latino communauté tchatcho ya monde mobimba ndazo devoir bango pe bazo devoir y fidélité pour ba somba ba billet rendez-vous c'est mon le 19 juillet bato en bato mutema mabe pour s'éloigner botika concert papa est face à Betty totika lika na concert moko date ezaka moko date na bandeli aka moko date ya mibale te misatu te mine te aka moko na bandeli date yaka moko ya mibale te ya misatu te ya mine te ya so combien te aka moko le 19 juillet 2025 hippodrome de Vincennes du Paris kuna nde e bien ngami na mutu nyonso mutu en na musique là-bas mutu mutema mabe na musique là-bas mutu aza kolona mabe là-bas omoni watanga je suis tellement déçu na comportement na yo parce que olingo mema musique ya kufwa musique ya haine musique ya mabe biso to banir yango tozoki parti ya concert no toche na chaîne na biso pourquoi tozolinga tolobela bino parce que boza bato boza kosala fierté ya mboka na biso mais so bosala ngo na ndenga haine omoni ke bwana place lisute na mitema na biso pourquoi parce que haine ekenda ememaka esika moko te haine ebomaka musique haine ebomaka culture haine edetulaka alors bo comprendre te bo comprendre na mon retard je vous aime je vous adore mes étoiles tokutani balasima ciao ciao